Établir l'ingomba naïe. Tata a pour établir l'ingomba naïe. Tata a dit que bon, c'est l'ingomba naïe. Tata a dit que son qui s'en pève, il y a solo solo, na kati yandakuna. Naïe. Tata a dit tata malamu, ayeko komba, ayeko bongisa. Kasi bomoni pasi eh bomoni pasi misa kuta ngabe za li pasi e koma pasi soki tozwi ki bomutu to tie yango hein e za la pasi soki tozwi musuni to tie musala tata nzambe to moni mo pasi. Quand ceux qui t'ont aussi libéré, ils ont réussi à se passer. Ceux qui m'ont mis en vie sont totalement tout droit, c'est que totalement tout. Tout droit. Ceux qui m'ont mis en vie sont. Ton sang a l'ingomba en paix. Et tant que la canne a mis en paix, il y a un gros. Mouta Golongo la Zali, ceux qui m'ont qu'est. Mouta Gobax Zali, ceux qui m'ont qu'est. Mouta Gobax Zali, oh, quand ça l'a prêté, bon, fond la porte. Maman, fond la porte. Moula, t'as dit qu'au côté, t'as dit moula, y'a ma sécurité. Ceux qui manquaient, nan, notre côté, y'a moté. Oh, y'a l'objet de nan, y'a mokoka, avant. Ouais, quand on a nan, y'a mokoka, t'es, à quel lycée qui est si, qu'on s'attendait si. Donc, on a un peu de temps qui m'ont quitté dans mon sou. Donc, on a un peu de solo. Donc, on a un peu de solo. Pour te dire tout, on a un peu de temps. Si on a un peu de temps, c'est la haine du sou. Et pas la haine de mon ami. Pas ça, mais la haine de mon ami. Parce que Kimba a besoin de camaradité. Parce que Kimba a besoin de bien. Bah, ton isala ou aza obéi, obéissant. Tu as gagné, hein? Dis ce qui est sili. 2023, j'ai dit qu'on compte. Bah, on va comme à la coma. Bah, on va comme à la coma. 2023, j'ai dit qu'on compte. Bah, on va comme ça, quand on a tata qui bam. Et on va la passer. Ya ya ti ya ni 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 ni. Thank you.
Jambe yokela biso mawa lokole jali boboto na yo kati na ngolu na yo monene boma bipengole na biso sokola biso malamu kolongola mabe na biso petola biso na masumu na biso po ete toyebi ete epengole na biso pe lisumu na biso ejali liboso na biso tango yonso tosali mabe epai na yo ebobele epai na yo moko tosali mabe na miso na yo Yo jali sembo na likambo lilobi yo pe katelo na yo ejali peto tala biso tobota mikati na bokeseni pe mama na biso ajwaki je mikati na lisumu tala yo olingi ete solo ejala kati na motema yebisa biso boyenge bene kati na biso peto la biso na iso pe peto kojala peto sokola biso peto kojala pe lokola mpembe yo kisa biso kosepela pe esengo ete mikuwa mibuki yo mijwa lisusu esengo longola elongi na yo na masumu na biso pe panja bokeseni na biso yonso nzambe ejalisela biso motema na peto pe pesa biso molimo na sika na boyenge bene kati na biso bwaka biso mosika na elongi na yo te pe longola biso molimo na yo na bule te jongisela biso esengo na kobika na yo pe kanga biso na molimo na kondimana bongo tokoteya nzela na yo epai na baoyo bakopengwaka yango pe bato na masumu bakobutwa epai na yo nzambe sikola biso
na ekweli na makila masopani njambe la kobika na biso pe lolemo na biso ekokumi saboyenge benena yo ekoloji pola bibebo na biso pe monoko na biso ekosakola lokumu na yo soko lingaki mbeka mbeto pesi yo yango nde yo kosepelaka na makabo na kotumba te makabo majali malamo na biso na njambe ezali motema motutami njambe yo koboya motema motutami mpe na mawa te na molu na yo salela sio na malamu tonga lisusu mapango na to ya moyo bongo kosepela na makabo na boyenge ebele na mbeka na kotumba mpe mbeka mobimba bongo tokobomela yo bango mpe mibali na etumbelo na yo tobondeli na sengi na kombo ya tata mpe ya mwana mpe tata mosungi molio mosantu tata nzambe kolo yesu papa mosungi molio mosantu nzambe na biso nzambe na biso nzambe na biso totondi yo lisusu na ngonga oyo kozongisa bobele matondi epai na yo mokonzi bobele matondi na biso koloba kaka merci epai na yo bobele merci nzambe mpo toyobateli biso kolala mpe kolamuka wala yo lamusi biso papa obeti mbata ya molimo mosantu totelemi kolo na nguya na biso te kasi na bolingo na yo nzambe wala papa toye lisusu kati na ndako na yo papa wala toye tozwaki batransport toye na biloko ezangi miso wa kasi yo okumbi biso kino na destination na liensin papa toye kati na ndako na yo nkolo mo na biso yo oyebi mposa na biso mpe oyebi makanisi na biso wala papa toliki kobanda mayangani na biso tobeleli kaka yo nzambe kotala mabunga na biso te wala toye papa lekala kolimbisa biso papa na oyo nyonso tosali epesi yo lokumu te kasi wala toye tobeleli bobele makila na yo yesu esokola epetola tokoma peto bobele makila na yo nzambe einonde sale oyo papa tobengi ya solo moto na oyo ya molimo mosantu tobengi tobeleli yo papa yo ozala chauffage na biso ya molimo mosantu na journée ya lelo wala papa totiki kilte na biso na maboko na yo nyonso ekoleka kati na oyo esika ezala mpo na lokumu na yo tokobondela papa tokosenga epai na yo mpo toyo ozali nzambe olobi tobelelaka yo nkolo yo koyoka biso yango na ngongo toliki kobanda tobeleli yo papa yaka ozala na centre ya kilte na biso ya lelo na bisakoli na baloyembo na nyonso ekoleka kati na oyo esika na mwinda epeli kati na oyo esika ezala bobele elembo no mpo toyo ozali mwinda na liloba oyo tokoyoka mpo toyo ozali liloba nkolo papa tobeleli kaka yo baoyo babongami papa bazali na nzela ya koya yo dispose bango nkolo nzela bakoya yo planifie chemin na bango nanu bakomi te nzambe yo so okomaki papa mpo te bakota na yo elongo tobeleli kaka yo na ngonga oyo ebandeli kino suka totiki yango na maboko nozala nzambe kati na biso na komba tata mwana mpe mosungi molio mosantu amen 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 totondi nzambe yamba losambo na ngai nkolo nazali solo mosumuki solo kolo na nguya tonda na bolingo limbisanga na mawa na yo tozwa kimia nkolo yo oyebi mabe manga solo nakoki te nkolo kobianga yo nkolo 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 limbisanga na mawa na yo nazwa kimia nakombo misato bule tata mwana mosungi mpe molimo santu tata nzambe nkolo yesu masiya papa molimo santu papa simokimba papa natondi botondi pamba tozali no bolingo obateli biso papa butu nyonso esili koleka toyebi kozwa kontrole bomoi na biso te meme basante na biso papa kasi yo kabwanaka na bana te obateli biso papa opesi biso su makasi na ntonga lelo na ngolondo mpe bolingo na yo papa tokutami na katikati na temple no ya bule papa natondi yo botondi pamba te bayike na kati na mokili epai na epai papa
bamisu bamikokite bazana bambeto hôpital na babolo ko bepa bisu ya passe kasi biso papo pespiso grâce pengolo ya kokuta na ngonga pote basusu kozomisa matondo na mboka na yo papa limbisa mabunga na ngai limbisa ngai na nyonso bokese ni papa nazali moto na sili kopona mapona senga ngwa molimo santu kati na biso kasi ona bongami te na peto na mite papa ya lipamba liboso kati na ngai limbisa mabunga na ngai kozanga oyo bososo lipete boyebi na ngai liboso na yo pamba te na bokobongama papa merci ngai na ne bakobelela presence na yo kati na biso papa na kati tokomi kitisa papa tobeli presence na yo na beleli yango papa molimo santu oyo boyengi oyo ya kimia papa oyo bososoli eza kati na biso papa oyo boyebi mpe kompani biso papa pamba te kozanga molimo santu eloko tokosala ezali te kozanga presence no molimo santu tokozanga kotambola lokola bato babongi nzela tobeli mwindo na molimo santu papa eza kati na biso yango nde ekopesa biso mayele ekotambwisa biso na kimia ekofongola biso bongo na yo katikati na biso papa ekotangisa biso ndenge tokosala misala papa nyonso papa ekozala mpe na kati na molimo na yo yango papa ozala na biso otambwisa biso papa tala bana bazali sika epai na epai bazali koya bato mpe ya malade bato bamikumba ya lolenge nyonso ntango nyonso papa bakobelama na esika oyo baya bekoka mpe fase na yo papa bakokitisa mikumba te pasi na bango epai na yo kasi soki molimo santu ya kati na biso te tokokoka ya eloko moko te tokozanga meme batemoignage yakopesa mpona entina misano papa tokozanga meme batemoignage yakopesa kati nango moi na biso yango tombeli ngoluno papa eza kati na biso malgré ngonga oyo bakiti ezali vide kasi olobi 1,2,3 osangani kati na ngai na kombo na ngai naza kati na biso ebi toza kati na biso bakiti oyo na bomoto tozokomona li vide kasi oyebi te papa yo ozali na biso mpo rapi bakiti oyo na kati na nzela molimo sanu papa tobeli yo zala na biso papa kotika biso te epanzela mayangani mpe sukana totika makoko na yo programe biso kolekana esika oyo za kati na biso papa okompani biso mwindo na molimo santu esunga biso etambwisa biso papa kimia eba kozala bandeko oyo mpe bazali na nzela na bakomi te papa ozala na bango bakota na kati na temple na bule na kimia nyonso merci papa nazongisi matondo na nyonso na kombo ya tata mwana mosungu mpe molimo santu fidisa mpe vyalongo songa lulendo tata kimbangu fidisa mpe vyalongo kwa bana bakwe fidisa mpe vyalongo songa lulendo tata kimbangu fidisa mpe vyalongo kwa bana bakwe takimbangu tukulombelewa utufidisi lya mpeve ya longo mumakana maosono mwamunza fidisa mpeve ya longo songa lulendo tata kimbangu fidisa mpe vyalongo kwa bana bakwe fidisa mpe vyalongo songa lulendo tata kimbangu fidisa mpe vyalongo kwa bana bakwe nasengela komona bino basatu abule tata mwana mpe mosungi monene molimo santu nzambe apungutu lendo yesu kristo pasimo kimbangu eternel des armées dieu tout puissant merci nkolo na ntango nayebi kozongisa matondi na mboka na yo koloba merci nkolo mpo tobateli biso poso mobimba ozali na kontrole ya bomoi na biso ya solo elelo ezali 7ieme jour oyo ya solo na makomi na yo ekomami bana botosi baya na ndako na yo mpona kokumisa yo mpona kozongisa matondi na mboka na yo koloba merci na oyo nyonso osalaka mpona bomoi na biso biso bana toya moyo na ntango totosi toye na ndako na yo nkolo mona biso
bah oh peut pas en na tango yo bazozo wa transport kili kili oui pote ba koma na ndako na yon kolo zala na contrôle na bango komisa wa ngone siko yon kolo pote tango no somo ina yaka pora ko bungisa makanisi ya bana na yo po ba mona te sika ni ndo ba ko zwa libiki nzambe leleza mokolo monene oyo betonga na betonga fongwa mi bisika biso baza ko bondela yo na mulimo santo pe na bosolo nzambe zala na bango opesa moto nyonso kimia opesa moto nyonso senko kasi biso bana na yo totyema tambe na ndako na yo nkolo ya solo soki totali tozomona tolati bilele kitoko bandeko balati bilamba pembe kitoko kasi tobongisi libanda na biso soki kati eza malamu te ya solo nkolo epana yokosepelisa yo te yango ntango nasengi bolimbisi masumu nzambe kotangela biso mabunga te na bana na yo nkolo tosengi olimbisa biso na mabe nyonso tosalaka nzambe pote ya solo na makomi na yo ekomami yo yokaka losambo ya bato masumu te ya solo ntango nyonso ezaka lokola makelele na matoi na yo nkolo yango nasengi na bana nto ya moyo batye matambe na bango na ndako na yo nzambe olimbisa biso na mabe tosalaki onetola biso mpo pe tola biso pote tozala mpe toa liboso na yo nzambe mpo te ezala na mateya ezala loyembo na nyonso tokosala nkolo vraiment ezala oyo ewuti epai na yo nzambe na kati na biso tosengi nkolo ozala na biso libandela mayangani ti suka ya solo bana na yo bakoti na ndako na yo baye na bapasi basusu baza kobela moto na moto aza na probleme na ye oyo ayei nango epai na yo nkolo ya solo makomi na yo komami tomikumba na biso tomimemela te mpe koleka biso kilo ya solo eleki biso kilo nkolo bana na yo bataleli banganga saloka te to bamagicien mpo na konotika mikumba kasi baye nango epai na yo yesu masiya baye nango epai na yo papa siko kimbangu mpo te toyebike ya solo epai na yo papa molimo santo solution ya sure ezalaka epai na yo yango tosengi nkolo zala na biso na libandeli ntina suka esengo mipesami na mwana nyonso mwana nyonso kobima na ndako na yo azwa esengo ayeba kotatola monene na yo mikolo ekoya batemoignage ezala ebele baloba ya solo yesu kristo oyo osalaki na ekulusu ti lelo obongwani toza kosala papa sikoki mbangu oyo osalaki na boloko 30 ans de prison ti lelo oza kosala yango tosengi esengo epesami na mwana nyonso atye matambene na ndako na kombo na yesu kristo tolobi boye tata mwana mpe mosungu mone mosantu amen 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 matun
commençons la lecture des psaumes et des 10 commandements. Et sur ce, j'invite Maman Adeline de le faire. Tosi ba Bible na biso s'il vous plaît, tosi mikanda na biso esantu. Tokotanga psaume 1. Na psaume 1, tokozwa versets 3 à 5. Je lis au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit à sa saison et dont le feuillage ne s'effleurit point. Tout ce qu'il fait lui réussir. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que les vents dispersent. C'est pourquoi les méchants ne résident pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Amen. Deuxième livre, Exode 20, 1 à 17. Les 10 commandements. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant, « Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne feras pas d'image taillée ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut, dans les cieux qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne posséderas point devant elle et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit d'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et à la quatrième génération à ceux qui me haïssent et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Alléluia. Il est midi passé. Et comme nous sommes à la fin du mois, dernier dimanche du mois, nous invitons Maman Pauline pour la prière de la paix, Maman Adeline et Papa Mosengo. Et tout le monde, ceux qui peuvent, ils peuvent se mettre à genoux ou debout. Kifumu kiamazulu kakeni na Yesu kako. Papa, na sengi pardon. Pote, semaine yo fe tout le cas. Na tara ki biloko e sepeli sa ki misu na nga ete. Papa, makolo, e nyata ki esika mabe, maboko. Papa, yango na sengi bolimbi si, na nyoso na saeti, papa. Papa, yo lobito senga batango nyoso, ibondeli ya kimia na mokili, papa. Papa, tala mouki ezali na kimia te, tous les 5 continents. Pas ezali, maladie andenge nandenge, bitumba. Papa, yo zali nzambe, papa. Tika te, papa, yo le karali boso, pote ou keneko. Bebi, sara mi pepe, nyoso ya mabe wana, papa. Surtout na Afrique, papa, kimia ezali te ata mouke. Tala na S, na RDC, kuna papa. Patouba ou koufa, mi kolonyon so papa. Ko viole, ma kamandenge nandenge papa. Nyon so na kapo. Nan kita o yo tia, na mabele wana papa. Kasi yo mtopo, na kimboka wana RDC poto tia gome mo papa. Kasi tande tu zali ko nyon kwa ma papa. E sa yo suli ba 26 a ba 27 a papa. Pasi na pasi, e se mo zali te papa. Dimbi sa biso papa, to yebi to to sa kite. Papa yo leka, pesa biso kimia. Pesa kimia na este kuna papa. Ta na bopito baki se zalite papa, tonge zalite. Papa, yo zali nzambe yo mona ka papa. Leka, na bamboka nyonso papa na bopito,
Puis si quand nous sommes bas, nous avons passé papa. Yo kendo ko pesa kimia. Kimia ko biso ko tamo kito zali ko ko pesa te papa yo le kana yo kendo ko pesa kisi wana tonga ya moli mo santo papa. Pamu sa biso ma ya miso papa. Tala pe mangomba na yo fonga ma ki depuis 5h du matin papa. Kende na banda ko nyo so ba no ba ko kumi so papa. Kende ko pesa kimia be eklezi ya nyo so papa. Pote o zali nzambe. Lele za kamo ko na o papa. Ya monte papa toye pa mtunso toye pa yo nzambe papa toye ko lele pa na yo pesa biso kimia na mukili na bandako bisika ndenge na ndenge papa yo zali nzambe yo monaka ndimbisa biso soki to sala ki mabe papa poso ko limbisi biso te ozala pasi papa mtunso sa pesa biso kimia na mukeza ete kaka yo nzambe papa mingi ya kosenga zali pasi papa yaka Kukisa, talape, ikneza na yoli ziba awa papa, kimi zalite. Uye zalio pita na papa, toya uzuwa kimi awa papa. Pupatamalani bako yaka mbina na lende, soka kotika na pante maya pampa uzuwa, uzuwa kimi papa. Yamote papa. Fungo na pante uye kangama ki, na liziba papa. Pote zalinda kwa mtu, te zalinda kuna yo, ya bonzambe, zalio pita na papa. Bana na yo pe bazali banda papa kende ko lende sa lisusu papa papa menya ko sengi zali kasi ko ngana sengi na o bande ko ba ko senga papa tika te ko mana ndo na mboka na ya buli papa na sengi bongo na kombo na nomi sato ta ta la biso ndenge mokili mojali ko tambola Makambo mape, maliki biso siyewe, yango ndepasi, mayeli biso, kokufa, kokufa, mala, maladi, njala, njala pe, bitu, bituma, awato zangi, koye pa yo, Yango de pasi, mayeli biso, oh, awato zangi, koyeba yo yawe, yango de pasi, mayeli biso, koku, koku fa, mala, maladi, jala, jala pe. Tuzangi koye bayo yawe yango de pasi yeli biso oh hawa tuzangi koye sayo tumwa yango de pasi mayeli biso Tobondela na kombo ya tata mwana pe mosimole mosantu. Tata nzambe, tata nzambe, tata nzambe. Nzambe afungi mbangu to Yesu na tongwa lelo. Kosenga bolimusi. Tata bana mukolo yalendi tukolo mko wa dimanche kolo tutambula ki malamu te kolo. Tofinga ki, totonga ki, tolwa ki mabepo la maninga, tata yo limisa. Limisa kolo, suko limisi msoto mto limisa suasa te kolo. Awato bonde la kolo, limisa biso, polo samu na biso yu kumepano kolo. Nabani na ngongo yo kolo, oyibi kimeza na kati ya bana batu te. Kimia kolo, kimia tosenga, kimia oyo pesaka. Talanto ya moyo kolo, tosana kimia te. Mitema ezako zoka,
tout ça au Kavana, les Rioso, Boula Boula, tout au Kavana, pour tout ça qui m'est entre nous. Parce que qui m'est à la ca, des autres à la côté. Ce qui m'est à te, il y a un peu de temps à Bolingo Zangaka, Mama Mouninge Zalagati, Kotongo et Kotaka. Katanzabe, tu es la tonga de l'eau, tu es la kimia ou tu vas péter la tête. Tu as le bocolico en abisso, tu es en kimia. Tu continues ma botte en abisso, kimia et zate Katanzabe. Ils allaient aller par la moussousou, la zobo, on va aller dans la mindouki. Mama va yakananda kwa mwana wekio babomi mwana kuna barabara mama na wazwa kimandene tia kimi na komite kongolese uo tuza na puto tata tuko mwema probleme bele tata lopo kono nzambe eza likolo ya komite kongolese na maputo na biso na ba na biso uba na kapabe tia kuzo ya Influence à l'opéabali banda et l'équitata. Pesa kimi na ba na biso. Peta kimi na maman na biso. Pesa kimi na ba tata na biso. Tata yo tala nenge mboko ya français komi kolo. Biso ba imigre tu komi bouke emissaire. So ke zo marchete kaka biso. Kolo tchè kimi na katemite ma na biso. Malgré mes informations de Ozoa, au Kakara, à l'ingo bien à l'abisso, par rapport à l'abisso, mi kata socialité, n'est rien dingue, ma ben à Bango va avoir que l'abisso en tata. Tia qui m'a invité mon abisso, va être un jour dans mon coro. Malgré mes informations de Ozoa, va y émigrer à l'écolo. Tia qui m'a invité à l'abisso, tout à mon avis de mon anzame. Ce qui osa l'abisso, totalement madame. Sur le Katina Moka Congo, ma famille Katazan Zambé. Tant c'est un cas de Boko Nayo, pas de oiseau couvre quoi ma titi, pas de oiseau couvre quoi ma zizi. Alors, ceux qui m'ont jamais salté, surtout à toi, Est, 25 ans, 25 ans, il y a une souffrance. Banabakin est écolté, Banabakin est sika à mon côté. Mon dos qui est bien, et maman a tata la balle, bakani miloko. Ma coco va zo koufananzila, tata to se qui vient à eux. Pour ma casse, c'est sur tout au cocate. Et l'équipe biso, et l'équipe niveau la biso, et l'équipe ma cante la biso, et l'équipe maïenne la biso, tout ça qui maïenne tata. Tout ça qui vient de. Ou va n'en pas vous. On a couché la barbara, on va dans la couboye, ma bébé, mon tout l'excès en maladie, tout ça, ils ont fait partie. Ma route aux ans, on fait qui mes autres en abyss. Dans mon colo, tiens qui m'a pris la bateau va cueillir. Tiens qui m'a invité mon avant-haut, à Zabano, tout ça, mais ici, quand on tout là-bas, on a dit, maman. Attends, moi, révolte et salé, attends, ma bête, imité ma. Bazaka mande kuna misu wa siyo na bisu. Che kime ya mitema na wango tata. Plase baki kono sumo sa mlandame ya solo. Yo za na bango. Che kima bo baki kono. Toza menemi na bango te. Tu tika la pe toza tujo ma fwe siyo na bango. Nandenga mulimu. Nandenga mfungo kima. Tata na ngongo yo. Natike kisa tope na mbongo na nakatina yo. Papa, maman, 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 maman,
Tiakima na onyoso basamle kona boso. Tata, na tiko sama poko na yo, na kumwa bilusa tata wana bilusa na boso. Biso basumuki papa to sengi masumu ya biso koloko talate talampasi to jali konyo kwa mausi papa to sengi yo olongo la biso lampasi oyo o talampasi Tujali konyo kwa mause Papa to sengi yo Olongo abiso na pasi oyo Oh papa denye nini yo pambo la kari Ibota ya midele bongo Ibota oyo ya bayito na nyasala Papa anda koya elaka oyo singa kieto Etungami Papa pambo la biso Oh papa anda koya elaka oyo singa kieto Etungami Papa pambo la biso O kimbangu nenge nini yo pango la kari bota ya mindele Bongo zibota oyo ya lieswa na nyasala Papa anda koya elaka oyo singa kieto Etungami kimbangu pango la biso Kamoyo singa kieto Itungami Kimbama pambola Maro Tobondeli Na sengi na kombo ya tata Pe ya mwana Pe tata mosungi Moliwa mosanto Tata nzambe kolo yesu Papa mosungi moliwa mosanto Papa lalola Na tonjo lisusu Na ngonga oyo Kozong sabobele matondi na mboka na yonkolo. Matondo na matondo poto yo zalizambe. Kembo pelo kumo ezonga kake pai na yon poto yo gongi na yango. Mokote akokani na yonkolo, mokote azali yokola yo. Moenge bene nzambe malamo yo bate libiso ya solo. Nakolala nakola mokao, talisibisusu mokolo na yo ya lelo. Mokolo na sika le 27 novembre yonkolo. Papa na kolo banini. Na mikokite kobele la kombo nopote na zali mwasi na masumu. Wana papa, masumu nange lombi solo liboso na yo. Masumu nange teli. Papa lokola ngola kasi na ngongo na eka kepa ino nzambe na mawa. Kosoko langa lisusu na makila na talo eganga kinangoma la Golgota. Kopeto langa la koma peto na koma biblionche ke la neje na ngonga oyo. Wana yo kopeto langa nzambe. Wana na kofungo la mondoko langa po na kobele la yo kosenga kimia kati na mokili. Papa yo yo kangapo yo pesa yeyano. Papa langogo toko loba nini. Ni toko tali so paske mokili ezali ya yo. Nyonso ezali ya yo bato bazali ya yo nkolo. Bikelami nyonso papa yo sali na oye mona na kala oye mona na kate nkolo ezali ya yo nkolo. Nangogo papa ya midi yo palanga la kalo kola mopepe. Wana papa yo palanga ina biteni papa na mboka la mboka. O palanga ina bekolo na bekolo na banda kunkolo. Yo palanga ina betonga papa. Na ngogoto bele liyo kati na liense yaka. O ya kopesa kimia epa ikimie zangi. Papa yo palanga ina yo na ngongo ya midi po na kopesa kimia nzambe. Wana ngonga ya midi papa mo pepezo leka. Kola kise lembola yo nzambe kolo. To bele liyo nzambe wana yaka. Kat na mokili pote mokili ezali ya yo. Tala mokili ezali kimia mokonzi. Partout dans le monde la saint continent. Même na ba fin fond papa ba mboko to yebi ba kombote. Kolo langayi. Yo zo mona. Papa te yo lobi libanga mokote kotika la likolo ya libanga nzambe. Papa mona bana na obazo lela langonga oyo. Mona bana na obazo kima nzela kutuba yebi te bazo keneka na bikenda kenda. Bikima kima bazo ba destination te nkolo yo sunga bango. Papa maele suki ba na bato. Kase pa maele ba na bato suki e pa ya yo nzambe de banda.
papa to tiki kaka mokili epai na yo pambate mokili ezali ya yo tala ba inondation tala ba effondrement ya ba immeuble nkolo bandako ezozika ba incendie nkolo tala papa bana bato bazo kufa ba inondation nkolo na ngai tala maladi yelo lenge nyonso papa bana bato na nzela kokwea kopike ba crise na ngongo mosusu bazobenga basami ba ambulance papa eh passe koti papa to koloba nini nzambe tozotalela kaka yo ya solo tobungi nzela mabe koti kasi nzambe tobei kaka yo yaka obongisa papa simoni kimbamu ndongo bongola kindika ya kopola ekoma kindika ya malamu nkolo ya kobongola mokili na yo epai mabe koti nzambe ya kobongola opesa esengo papa tobeleli kaka yo nzambe na biso tobeleli kaka yo na ngonga oyo mona biso toyeka netongala yo na ngonga oyo pesa biso kimia pamba te papa ya solo makanisi eza ya kopalangana bana bato bazangi kimia nkolo ntango na ntango kotuna mituna kasi nzambe oyo olobi totuna yo mituna te mpo toza na biso elongo papa ya na ngonga oyo tozobelela kaka oyo yaka yaka opesa kimia epai kimia ezangi na betonga nyonso esangai na ngonga oyo na midi batie mabolongo na se mpona kobelela yo na ntina ya kimia biso mpe na liziba na ngongo tobeleli yo nkolo na ntina kaka ya kimia papa tozosenga eloko mosusu te partout dans le monde tokosenga kaka kimia kimia na yo papa oyo moto akoki kopesa te président de la république te ministre te gouverneur te nkolo mère te nkolo kasi kaka yo nzambe nkolo mokili nkolo kimia yango tobeleli kimia na yo papa eya kati na mitema na biso kimia na yo kati na makanisi na biso kimia na yo kati na banzoto na biso nkolo kimia na yo mokonzi kati na mokili nzambe yokitya kimia na yo papa epalangana na tous les quatre coins na tous les cinq continents kimia na yo epalangana meme au fin fond nkolo na ngai mpo te mokili ezwa kimia na ngongo papa tozosenga kaka kimia na yo papa euta likolo ekita na se epalangana mpo toyozali nzambe ya kimia nasengi bongo na kombo ya bino misato ya bule tata mwana mpe mosungi molio mosantu tosengelaka manso tolobi amen amen amen, amen. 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 Alléluia. Amen. J'invite mama Iguette de prier pour les malades. Yamanisi mbongo za mekanya kako kitanga dada fumo tandisa tubondeli nasengi na komba tata pe ya mwana mosuni molimo santo nzambe na lola mozalisi ya likolo na se papa molimo santo papa molimo santo papa simoni kimbamu papa tozongisi merci na ngongo mpo toza nzambe bolingo na yo talisi biso kobanda sanza ya yambo tiya zomi na moko tomoni yango na mokili te na mwana te na moninga te na mosungi te na yaya te na mama te na tata te na yo mokokisi na nyonso tata tala lelo lomingo ya suka ya zomi na moko le 27 novembre tata moto na mokili te akomisi biso ntina suka ya sanza ya zomi na moko yo nde nzambe tata ngai mwasi ya masumu mwasi oyo na mikoki te natondisami na zuwa na kolula na komona na koyoka na koloba tata nazali sembo te liboso na yo na ngongo naponami mpona libondeli ya babeli tata mpe tola monoko oyo oyo nyonso ekosenga mpona kimia mpona babeli tata ezala libondeli ekoningisa kiti na bokonzi libondeli epai babeli bazali tata epesa kimia uta mokolo na yambo tata yolamusi biso na bademarshe na banzela misala na barandevous ya minganga tomati na biloko ezangi miso esalami na moto na mokili papa mpo ezali bolingo na yo soki ezali mpona bato nde tomoni mokolo na lelo te tala mpe mingi tobandaki na bango poso tata basusu basilisi te mpo ete yolakisi bolingo na yo eza likambo na oyo ya moto na mokili te tata na ngongo nakotalisa yo nini nakomonisa yo nini na ntango tata yo yoyebi boni na ngongo oyo bazali kobundaa na mpasi tata na talisi yo afrika
mboko yo leka ki osala ki misala, mboko yo monisaki bilaka na yo ki miezalite. Epai na munga nga soko zana mosolo te tato kozwa tonga te kozwa kisite, poto kota na mbetu na opera na blok ya operasyon tata, soki mosoleza te tata mota ko leka te basala mbeli. Tobele liyon zambe na lola, mimoni sama na tango oyo na bae nyoso na ngongo tata, bazali na ba blok operatoire. Tata na tango misusu basi bakoti koma, munga nga nano asimbite, ekomi mikolo ya kotanga, ekomi ete basinye bakata baparei nzambe, yo mimoni sama na maboto nyoso mayele sili, ezali koswa mino, ezali komituna nzambe ozali kotalisa biso nini. Tata na koloba na yo nini na tango yo. Yo Dr. Luke, moni sama na ba blok nyoso na ba reanimasyon, na basi ya zemi bazali kolela, buta ba banaki likambo ango tata soki amelikisi te, akozwa kimia te, bana bazali ko vivre kaka na bakisi kati na mama. Tata tolingi na ngonga oyo, epai balobi ete ngonge koki, tomoni lelo kotoko sala lisusu te na ba blok operatoire na ba reanimasyon. Fula kaka mupepe na yo, bakufi basekwa. Bakufi basekwa, bana na kuvezi, bazongisa pema na bango. Bamatisa bakilo na bango, bamamo bazokoka kopusa te, epai mbeli etelemi. Tata nga na yebi yote sotie loboko na nguya na ngonga oyo, na ba maternite. Basi bakubota na pema na bango moko, longola mbeli etelemi liboso na bamama. Kokisela pe bamamo bazoluka ngonga oyo, tata basilisi ba gineko ya ndenge na ndenge, ezopesa mate, me yo za gineko a solo, oyo kokisa. Papa to tie like pa ina yo. Tobele liyo na ngonga oyo, tata na mkona lelo, le 27 novembre, dimanche ya suka ya sande ya zobi na moko. To senyo bele nguya wana, e moni sama mkona lelo, na matea na masakoli, motea lelo, tata yo yebie. Mwasu ya mikokite, mwasu ya senga katangu nyoso nguya pe prisansi na yo, monoko ezala ye, me malobe ezala yo. Liloba lelo tate kwea na mabele ya mai, epaye koyoka biso etonga mbuma kati na mitema na biso fololo oyo moto nyoso akosepela nango. Tata moko na moko akoti kati na esiko na makasi neteme na makasi na yo. Epaye pe bazobondela na basusu bazaki na posa baya nzambe nzoto ekoki te. Biso soki toyepo yo poni biso mokona lelo. Bawana pe nzambe mona bango ate epai bazolela kolo bikisa ngai. Na mikokite tata pasi oti tango nini kosila. Yo yo kaka libondela moto na masumu te. Ute ete to banda mayanga na biso, oyo kaki bolibi se masumu to sengaki kati na ndaku na yo ya long. Tata to kumisi okoto za mosantu. Na kombo misato a bule, tata mwana pe mosuni moli mosantu. Amen. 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 Tuton. Alléluia. Amen. C'est le moment d'offrir à notre Dieu. Apportons nos dîmes et nos offrandes. Amen. Amen. Les musiciens, s'il vous plaît, si vous pouvez nous accompagner.
Hey, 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 hey
I'm gonna make it.
Thank you.
Bye.
Tata zali kozongisa mpeve
ya solo solo na kati ya ndako na tata ali tata malamu aye kokomba aye kobongisa kasi bomoni pasi eh? Bomoni pasi misa kutani na bezali pasi et comment va passer ce qui tous qui vont mutu tout tiens hein et ça va passer ce qui tous huit mon souvenir tout tiens mon salaire t'attend jamais tout mon émo passe car ce qui tous aussi libère et ça va les sous passer ce qui va le bien habiter sur tout temple tout droit c'est net tout temple tout tout droit ce qui va le bien habiter Tozana lingomba mpepe etambula kanami beko na ya yango muta kolongola azali soki moke muta kobaksa azali soki moke te pote lingomba esalamaki batiaki conduite na yango lingomba ezongi sima pote mutu moko te atosaki Mibeko oyo batira kibiso na lingomba. Totamboli na mosuni. Totamboli na mosuni. Lingomba tata nzambe ekoma ke esika ya bakamarade. Esika ya masolo ya ndenge na ndenge. Sikoto mituna. Ah! Soki mba mupaya na koti na kati nesiko yo. Botani singa eke. Mutu ya salaka lingombo liboso papa mizwa azali mosali ya tata nzambe. Mais soki na yeko kuta situation oyo. Est-ce que bino moko ndimisanga ke ya solo papa mizwa azalaki vraiment montinda mili ya ye tata kimbamu? Kasi pona nini? Na oyo tosali. Na ndenge totamboli, na ndenge tolobi, na oyo nyonso tuto tout ça. Il y a mon passé et il y a des Mbula tout à l'heure pour ça. Oya quand ça l'a prêté, bon fond la porte, maman fond la porte. Mbula tout à l'heure pour ça, c'est Mbula et Masé. Qui sont qui manquent? Nan tout côté à côté. Oya l'objet de nan à Bokoka avant. Wala kolo bangali na kokoka te. Akeni. Oya lobi ke ngai na kokoka misala ya tata nzambe. Pe na kolonga. Bitu manyo sotu. Avani. Oya lobi a. Misala ya mwana mibeko yango. Nga na kokoka na ngai yango te. Batata ba mama. Ba mama batata bana. Ba yaya ba leki. Lise pie si. Kosaka nesi. Tokota musamba lisusu soki mokete na mosusu. Dokanye. Toza la bale ya mpepe ya solo. Toza la bale ya mpepe ya solo. Pote bitumba wa ezali liboso. Soko za kotonga mate. Senga edi sikoyo. Epana ba oyo ba bonami. Ba sambe laka. Ba tubo senga deja ba edi. Pake kimbangu azana bezwe ya kamaradite. Kasi kimbanga zana benjwe ya bato misala o waza obeyi, obeyi sama. Kwa hoka niye? Lise kye sili. Ane 2023 tu zali kokota. Batike libiso tamingi to sakana. Batike libiso tamingi to boko la busoba na biso. To boko ni yango. Ebo tipe bana. Kasi kota na tiko desordre mwone nge sali. Bana papa. Papa nzani. Pote to boti si buzoba bana. To boko li buzoba. To boko li buzoba makasi. Soki to tie ki kamaradi. Misala tata nzambe ko simba soki mukite. To zali ba kamaradi na misala kaka ya tata nzambe. Kasi na makamu mususu te. Na makamu mususu te.
balobe na kabiso mingi makambo ko changer makambo ko changer désordre solo et singa bato bazali makambo ezala kali toujours kasi makambo abuzoba ekozala lisusu mingi te pote ki kimbango akotika lisusu te komo na ebebisama toyokani eh amen bobanga te oh boba eza vidi te misu musunibi ezali vidi kasi na molimo ezali vidi te kasi nyonso tu eza kodependre eka na bino toyokani eh amen toyokani eh amen eh tobongama tobongama surtout na mabondeli tobongama tobongama na mabondeli tobongama na mabondeli 2023 zali kokota baoba komaka bakoma baoba komaka bakoma 2023 zali kokota baoba kosakana na tata kibamba ekozala pasi ekozala pasi soki tolisi bino binsukulu koloba ah wana si toyoka yango soki tokoli eloko mosusu oyo kopesa yo kutu meme pas tant okima tata kimbango akotrie basali ne ya solo aventure na libomba ya tata kimbango esi esili baoyo kosakanaki kosakana na bino ya suka yango yo kosakana na bino ya suka yango yo osakana na bino ya suka yango yo toyokani oza na mwasi te loba na lingomba lokilo yo mwasi mobali soki ozali celibataire kasi oyo nyonso to ya mabe na lingomba ya tata nzambe okosalama soki moke te toyokani ezali lokola na bamama lokola na batata mpo te bato bazoya bakubaya bakimia bazoya te mpo baya kotondisaka bango lisusu na makambo mosusu ntango tobengaka bato bayaka liboso tosambelaka bango topesaka bango lisusu charge te parce ke bango baye kodecharge oyo ya bango oyo ezali kotungisa bango ma yo soki otamboli ndenge otamboli mabe moto ye liboso mpo te yo osakamaka na molimo oloba tinganga na azakama alinakendatya moto bato maboko attention tokeba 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 tosala vraiment attention tozala esika ya kosakana te tozala esika o soki toye osharge baterie na yo mpo tomona me ya solo okosambelela motu mbala moko moto abiki moto akoyala na makambo na ya ndenge na ndenge osambeli moto wana abiki makambo wana mpeko salama kaka soki tozali na kati ya obeissance tokoki kobanda kosote lelo tilobi soki toza kotambola na biso ndenge esengeli te tosote ata banda awa soki ti paris soki moto azwi lobiko bobimisa biso misapi mosusu ya suka année na biso sikoyo ya kosere saisir mpo tomonisa monene ya tata kimbango mpo te bato bayeba ya solo tata wana asalaka lingomba na ye asalaki yango vraiment na motindami ya ye moko tata nzambe parce ke soki échec ezwami bozali kondamné parce que bokoka kofuta meme pas liongo oyo bokoka kofuta yango te bokoka kofuta yango ata moke te toyokani nkondolo kikesa ngeli nzila kufikisa mpeba mwanda mbela miza kusiambisa kondolo kikesa ele ndila kwa ufilisa mpembe ya mwana ela iza kusiambisa to nzambe ufwila nkende siya kulanda ngela
Nana Kwame Iyo. Oui, ça c'est Christo Ya, mais toi il fait rien. Alléluia, oui, ça c'est Ingeta. Wame Kimbangu. Oui, ça c'est Christo Ya, mais toi il fait rien. Alléluia, Ingeta, Ingeta, oui, Tata Sima. Nana Kwame Iyo. Bye.
I'm
Oh, yeah.
Thank you.
Oh,
Papa na komisi kombo na yo kolo na pamboli bonzambe na yo na ngonga oyo papa na dobyoza malamu papa to komi na tango oyo ya we na bonde la pona mabonza papa ya mbona bonde la na dobili mbisanga tukusamu bala sambo na sambo papa na zamwasi na masomo papa kotala mabunga na ngai te tala di bonde li na ngai ya ngonga oyo kolo papa na yo kokaba mabonza oyo na maboko na yo ezala mabonza oyo kotonga pe kosala misala kati nesika oyo nzambe papa tala maboko oyo esili kosembola mpona kotia mabonza papa kanisela bana na yo epai babimisi na baposhi na bango po te batia na kati na esika oyo papa mabonza oyo esala misala nzambe ya solo epesamela bango papa ofudukisa baposhi na bango nzambe papa ba oyo pe batie te bazangi nzambe papa tango mosusu kozanga tango mosusu mpe kozanga misala nzambe yawe kanisela bango papa sokopamboli bango pesi bango kanisili bango bango mpe bakokanisela yo po te batia kati na esika oyo mabonza na yo mokonzi nzambe kumbama nzambe netolama papa sanjolama na yo likolo na nyonso papa mbongo oyo toselango na makila ma yesu nzambe esala misala na yo na kimia papa ya solo mateya ya lelo pambola moteya ya lelo akoteya biso mpe liloba. Le moment est arrivé où nous voulons écouter la prédication du jour. Sur ce, j'appelle Maman Adeline. On kanda nzambi tulonganga, bamisione batulonga. On kanda nzambi tulonganga, bamisione batulonga. Nzambe maboko tozwi ba bibilia na biso Matthieu 13 verset 24 à 30. Je lis au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Il leur proposa une autre parabole et il dit: le royaume des cieux est semblable à un homme qui a semé une bonne semence dans son champ. Mais pendant que les gens dormaient, son ennemi vint, s'éma, livré parmi les bleus, et s'en alla. Lorsque l'herbe est poussée, et donne du fruit, livré parmi aussi. Les serviteurs du maître de la maison vinrent leur dire:
Le serviteur du maître de la maison vint lui dire, « Seigneur, n'as-tu pas semé une bonne semence dans ton jardin? D'où vient donc qu'il y a des livrées ?» Il a répondu, « C'est un ennemi qui a fait cela. » Et les serviteurs lui dirent, « Veux-tu que nous allons l'arracher ?»« Non, dit-il, des pères qu'en arrachant livrées, vous ne débranchez, vous ne déracinez en même temps le bleu. Laissez croître ensemble l'un et l'autre jusqu'à la moisson, et à l'époque de la moisson, je dirai au moissonneur, arrachez d'abord l'ivraie et liez-la en gerbe pour la brûler, mais amassez les bleus dans mon grenier. Amen. Tobodeli. Nasengi na kombo ya tata pe ya mwana pe tata mosungi molio mosantu. Yesu papa mosungi molio mosantu. Nzambe la biso. Totondi yo lisusu na ngonga oyo kolobaka ka merci. Kozong sa matondo na matondo pa bate lelo ezali mokolo na yo. Oyo kokisi oyo ezalaki ya yo papa. Na tango papa tokomi na tango tolingi toyoka liloba na yo. Ngai nani liboso ya bana na bato. Papa na mikoki te nazali bobele se prestrima. Kasi wana oyo ilingi oyo itilize nga ngonga oyo papa na yeba kolimbola lisolo oyo papa ya ble na le livre kolo na ngai. Papa yo yaka oloba kati na biso. Yaka yo sosolisa biso na tina lisolo oyo nkolo. Papa na beleli yo. Dispose kor ampe esprit na biso. Na ngongo papa dispose mitema na biso papa yo zwa esika ufanda. Wana tokoyoka nkolo yo fongola biso matoyi na molimo. Wana tokoyoka papa toyoka liloba na yo. Evanda kat na mitema na biso lobi e porte un plus kat na ilanga na yo. Papa na beleli yo lisusu koloba merci. Na tiki ngongo papa yo yaka yo no lobela biso pote yo zali molobeli na biso. Na ngongo tobeleli kaka presence no pe kimia na yo nkolo. Yaka lisusu pote yo zali nzambe kat na biso. Na komba tata mwana pe mosungi molimo mosantu. Amen. Amen. Amen, hein? Toton din Zambé. Li solo oyo ya le blé na livré na kasi to yebi yango biso nyonso wana Yesu kati nelanga elanga ezali lokola eglise na biso. Bayekoli batunaki ye ndenge nini tokoki ko se comporter na ndenge ya malamu. Question ezalaki ya Yesu Masi ako distingue le bien et le mal. Ndenge la comprendre histoire di ya distinction ya le bien et le mal. Donc balobi comportement ya mabe ezalaka ya Nzambe te. Donc bleu ezo symboliser le bien. Le mal ezo symbolize livre. Wana tango moloni alona ki elanga na ye, asali bilanga na ye, asali mikala na ye, aloni pe bilanga na ye bien. Tango aloni masango na ye. Tango masango ebani kobota, na katikati pe matiti mabe susu ebani obota. Sikoyo, balobi baye kotuna mokonzi. Tango baye kotuna ye balobi ndenge ni tango biso tokoni masango na biso bado bota livre lisusu eye ko bota na kati to longola yango. Yesu alobi batuni ebotaki erni bota biso tokonaki yango ezalaki te. Balobi tango moto alalaki nde moyini ayaki ye pe ayaki kolona oyo ya ye. Donc elingi koloba boye tango biso bana Nzambe totelemaka na misala tokokokisa mokano ya tata Nzambe moyini pe ayaka asepelaka te. Balobi tango ala tango tolalaka nde tango moyini ayaka. Yango balobi mwana Nzambe fazaka toujours prudent na mabondeli
Pour la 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 Ayaki kolona. Balobita ono toza laka aktif na misala ya nzambe. Pomo yini azwa esikate. Yango Yesu ayepisa ki tango batumina ki na semer. E ya ki tango nini nini oyu. Ya baron balobita ono mwana na moto alala ki. Donke ligolo baki to telema. Wana selonga indengi na komprenye. So to telema. Tango tozo seme. Pona tata nzambe. To lala pongi te pote moyini wana aya. Aya kolone la biso livre. Balobi. Mayele ya nzambe. Epe sa katan na moto mabe. A se konvertur. Nzambe atika ki matiti mabe na ya malamu. E bota esika moko. Loko la kati ne langa la biso na etonga ya tata nzambe. To yaka biso nyo soba sali. Biso nyo soba ndimi. Me biso nyo sotu. Nzambe ka mutaye baka mite malabi so basali ya malamu na ya mabe. Sous une église à Molimo, tout ça n'a rien à battre, nyonso, race nyonso. Y'a quoi que Nzambe a tika katan, pour y'a moko à se convertir, moutouana à se convertir. A kotika, donc a kotika tan ya na moutou à mabe, pour à se convertir. Autre retour dans kola mona kite, kola mona kite. Kola yebiete, kola tika katan. Le kwa denga tika ki matiti ya mabena ya malamu e bota. Pona tango ya mwason, ye moko ako. Ya papa lobi, le mal ne vient pas de Dieu. Mais c'est l'ennemi qui vient de, le mal vient de l'ennemi. Ba lobi, mabenyo so ezala kana suka lango. Mabenyo so ezala kana suka lango. Tomoni, nzambe atiki toujours, hein, mabe ekola kati na batu me ye moko akoya ayebi ndenge akokata matiti wana yango tango wana balobi balobi toko kolongo na yango te ndenge zokola nzela moko boye babite mokonzi alobi soki tolobi tolongola na yango na o pe toloni ya malamu bable na biso ekolongwa pamba te esangani totika ekola. Bongo tango na era kobule ya kobuka, to ebi ndengi toko longola. Yango na suka wana, nzamba eko tali salobi, tango ekoma ki na tango ba buka, ba longola ki ba bleu, ba ti yango na grenier, me ba zui, ba ivre, ba ti yango na moto, ba ziki si yango. Yango tozo mona, na kati ya basali ya nzambe to na bandimi ya nzambe mutu soko komona ya za eko leksa ton na ye na eglize me azala ki na ye blete azala ki na ye le blete oyo ke akobota mo lelo farine bota mutu ozo mona ya za mosali ya za mondimi azo mboma misala ya nzambe azo bo azo matiti mabe nzambe alobi to tika mo ekola esika moko. Ye moko la tango ya mwason akoya akokata yango. To mouni biso moko ne langala biso kati na oye na kati ya liziba. To salaki basali boni, bandimi boni, lelo to tika li boni. Nzambe ye moko alobi aye na mwason na ye. Aye penza alongola. Moususo kota la peyanzo kazalaki matiti mabe ozo kamwa. Me mosali monene mondimi atata nzambe. Toujours présent, Nazala qui n'a rien livré. Yango lelo batumi biso. Est-ce que biso to tika likat na liziba? To kozala ba blé. Pote batia biso na grenier. To biso to tika ne toza vraiment ba blé ba o ba kei ba zaki ba livré. Poto zala ki ebele biso so ba sal toza ko ko sape mon cadre ya kolo. Nzambe aloba kito sanga la biso nyonso. Na kati elanga la ye. Mina tango ya mwason. Ye moko akoya. Pote. Apo na ba ya ye. Apo na ba ya ye. Na ba comportement na biso. Apo na ba ya ye. Na elobeli la biso. Apo la ba ya ye. Na kobanga nzambe. Eske biso tozala ki ba sal. Tozala kobanga nzambe.
tozala ki bandi matata nzambe tozala ki koyoka mongo wa nzambe nzambe atika ki matiti ya mabena ya malamu ekola esika moko pamba te balobi le blé peut être engrainé et le mal peut être brûlé to consacrer ta na biso peut to consacrer la nzambe ba bien na biso pote et régner quatre na biso te ba kosala katango no so malamu et pa ya nzambe Toki ma pesa ma B parce que ma B ba biza ya nzambe te za ya satana yo oyo yo kaka mongongo ya nzambe yo muto oyo kaka ba directive ya nzambe est ce que olanda ka yango comme il faut ndeki ba lobi awa batika ki matiti ya mabena ya malamu ekola esika moko yo oza matiti ya malamu kati ne langa tata nzambe batiki yo kola posa la misala tata nzambe to ya oyaka kaka poka kaba mona kayo oyako kompleta ka tashi ya nzambe me ozana yo livre na mukola suka balobi bakubwa kabiso na moto ndenge babwaka ipota to mona kata mutasa ka bilanga ita ngazo longola matiti ya mabe azo tia ya mabe pembeni pote abo ka kuna fulu to a tumba ngo na moto to akausa ngo po akotumba ngo Mais oya malamu babiloko eboti malamu blewa tanga ebota ki malamu bateka ngona grené do bateka ngona sika moko pote e vanda pesa e donc e garder sens nango kwana loba Yo le lokat ne tonga ya nzambe Bakotia yo na grené to bakotumba yo na moto Na conclusion ya mate ya nabiso tango tokotanga na psaume 1 ndenge balobi Moto oya banga kanzambe to moto asala ka toujours malamu akozala lokola nzete oyo ekonami pembeni ya mai ekokauka kate ekobota ka mbuma nango tango yonso donc moto oyo asala ka toujours malamu oya banga kanzambe azali lokola nzete oyo eza pembeni ya mai Eko kauka kate, eko botaka bumatango nyoso esengeli. Biso bana nto ya moyo, bandimi ya tata nzambe, basala tata nzambe. Tozala lokola ndenge psaume elobi na biso. Tozala nzete oyo kozala toujours pembeni ya mai. Eko bota mbuma nango na tango esengeli. Kasa na yango eko kauka te, yonso eko sala kase ebongi. Donc, quel que soit hiver, au printemps, au automne, au été, tout le monde a abandonné mon sous bana bati en moi et kao karate. Ils ont toujours qu'au fleuri. Mon anzambe pe azala kabongo. Tant que yo lobi. Oza la bleu kati ne langa tata nzambe. Donc bleu so yi total yango ezali produit o epodizaka farine eza produit o epodizaka farine obasala na mapa ango abengaka o bleu. Mais na lingala o totangi na kati ya bible eza lokola masango mutaloni masango. Donc eza na saison te mais batuni biso. Toza matiti ya malamu to ya mabe. Tango mokonzi akoya aya kolongola na tango ya moisson. Yo bakotia yo wapi. Na grenier to bakotumba yo moto. Motuna etuna milelo. Po balobi to garde garder vraiment dignité na biso kat na bonzambe pote lobi nzambe wala tango akoya na période ya moisson ay ba kotia biso kat na loboko na ye ya gauche toza apesa ba oyo ya ye akosepela na biso amen na suka ba lobi na tango ya moisson po bato na masumu ba kokuumela kat na koyanga na ba na bayenge benete Po ete yawe ayebi njela na bayenge bene, kasi njela na bango mabe ekobeba nye. Ndenge balobi ke,
Nasukaneni balobi, laissez croître ensemble l'un et l'autre jusqu'à la moisson. Et à l'époque de la moisson, je dirai au moissonneur, arrachez d'abord l'ivraie et liez-la en gerbe pour brûler, mais amassez les blés dans mon grenier. Nakane si tu comprends, mon koloya moisson. Nzamba lobi, balongola nanu, matiti, ya malamu, balongola nanu, matiti ya mabe. Balongola nanu, matiti ya mabe. Matiti ya mabe, ya lo kwamba sali na banzimi ya mabe. Tolu ba nandengi ya kati ya lingomba. Donc, bilangiza hii lokola nda kwa tata nzambe. Nzambe sanisi biso nyoso. Naba ndoki, naba talo kutanami yibi, asanisi biso nyoso. Memokola suka. Bakota, nana tambo laki na solo. Nana sala ki misala nzambe na solo. Nani oya kukisa ki mikano ya nzambe. Osala ki angopola kosepilisa nzambe. To sala ki angopote nzambe wana mokola suka ati ya unakata greni na ye. To mokola suka abaziki sayo moto. Matiti ya mabe ezalika kaloko ya biso batu bandimi ya tata nzambe na ya malamu. Polisi ya ki matiti ya mabe na ya malamu. Na kati ilanga tata nzambe. Yo motozo ya po bebi sa misala nzambe. Oye baka mokola suka. Nzambe akotia yo wapi. Okoza la ble, tokoza la gre, ivre. Marquez a mis surtout ma titi, mais Nzambe a kabola ki alba ki le blé et le livre. Quand les autres bottes, quand la Nzambe a le bot, si quand les bottes, quand l'on a le bot, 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 quand l'on a toujours ma lame, kap na misala na ye. Tout ça, il y a toujours le bien. Parce que le bien, il y a un régné la biso, il y a un zambé la biso. Le lot zambé a le bien la biso. Si ka été, le bien, et régné la épicate la biso, pe le bien, et ça la toujours autour la biso, le lot lobi pe libela la libela, la combat tata moi, la pe mosu, moli o mosantu. Amen. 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 Toto din zambé wana. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous offenses comme nous pardonner à ceux qui nous offensent. Mais ne nous pas à la tentation. Mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qui appartient. Tous les siècles et la reine, la puissance et la gloire. Amen. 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 Matoun. Merci beaucoup, Maman Adeline. Que le bon Dieu te bénisse. Avant d'accueillir les nouveaux venus, j'appelle Papa Miguel de lire le commandement de l'Église, parce que nous sommes à la fin du mois. Dis-moi, Maman Tata, alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Beko Yalingomba, article 1. Po ete lingomba ezali esika ya kozwa mayele mpe bwania, molato esengeli ezala ya malamu. Na yango esengeli te, pona ba mama kolata pantalon to jipe. To pantalon na jipe, pona ba mama ezali interdit. To jipe ya mokuse, do ezali interdit. To blouse e fongwama, to bilamba e moni salanzoto. Pona ba tata, et puis qui s'est mis colata, bilamba, le col à batou ya mokidi. Bilamba ya colata, pona batata ezali, chemise, to tricot ya pembe, mpe, pona ba mama, ki tambala ya pembe, to ya vert, mpe blouse ya pembe. Article 2. Et puis qui s'est mis kokota na ekuke, na ba sapato, na ba collier na kingo, na ba montre, na biloko ya. Matoyi to ya biloko nyonso oyo ekoki komona na nzoto.
donc tu vas bien comme ato y bah rouge à lèvres bah sous qui bimé les bandas ou tiens qui tombe mal à mon tour. Article 3. Tant que le sang est allé au salama et puis que ça me consolo là. Tant que tant que la pamba pamba. Tant qu'on gagne à ceux qui aux une ligne ça t'es et pas ya modérateur t'es et pas ya bah protocole. Article 4. Mama oyo amoni sanza to mikano akoza libanda ya lingomba mikolo sambo le 7 jours Lévitique 15-19. Le lenge moko na moto oyo akufeli to moto oyo asimbi ebembe. Nombre do mituna 31-19. Article 5. Na kati ya losambo ba telefone portable sengeli ezalaya kokangama. Article 6. Misala ya mulimo ezali ya ofele pe ekoki kokata kokatana kokatama motu ya moko te na lolenge nyonso. Article 7. Musala moko te ya mulimo ekoki kosalama libanda ya lingomba soki ndingisa euti epai ya bakambi ya lingomba te. Article 8. Moto te akoki koloba na kombo ya lingomba soki apesa meli ndingisa te epai ya comité directeur. Article 9. Lingomba ezali wenze te to zando te. Na bongo koteka makelemba to mombongo ya lolenge nyonso epikisami. Article 10. Koswana biloba loba bitumba maloba ya bokeseni mpe maloba ya nkele eboyami makasi na kati ya lingomba. Article 11. Masolo to boyangani to bokutani to makambo etali politique epekisami makasi na kati ya lingomba. Article 12. Etongo ya Nzambe ezali esika ya kozwa ya koya kobomba mate to esika ya kobata mate na bongo epesameli moto te aya kolala to aya kofanda na ndenge na ye soki molimo apesi nzela te. Article 13. Kosalisa ya molimo esengi banzete ya bokoko te. Article 14. Esengami na moto nyonso oyo molimo azali kosalisa atosa na bokebi nyonso malako oyo molimo apesi na tina na ye. Article 15. Bakambi ya komite mpe bakambi ya lingomba basengeli kolanda na bokebi malako nyonso oyo molimo apesi na tina ya etamboli ya lingomba. Article 16. Epekisami na bamama komelisa bana mabele to kolesa bango na tango losambo ezali kosalama. Donc toza na porte wana kokota na kati kolesa mwana be komelisa mwana. Article 17. Masanga ya bato na monoko moko to ya bokeseni to ya kokabwani to ya koluka makambo to ya kopanza bato epekisami makasi na kati ya lingomba. Article 18. Soki moto alakisi bizaleli ya bapagano to ya kotia mobulu moto yango akobengisama epai ya comité disciplinaire yambo ete etumbu epesamela ye. Article 19. Bitumbu oyo ebongisami ezali boye kopamela kopemisa mpona mwa ntango mpe kolongola libela na lingomba. Article 20. Bakoki kopemisa moto bakoki kopesa moto etumbu te soki nano bayoki ete epai ya comité na comité directeur. Article 21. Comité protocolaire epesameli ndingisa ya kotia molongo mpe ya kotala biloko oyo ezali kati na lingomba. Article 22. Emonani lokola bizaleli oyo esengeli bizwa etumbu maloba ya bokeseni
maloba ya nsoni ki makangu kotiola mpo kotiola moto mpe kufinga kokosela moto likambo koswana mpe kobunda mokumba ezangi ezanga mobali kolongola zemi mpe bizaleli nyonso oyo ezali kozangisa kimia kati na lingomba article 23 kopemisa na mwa ntango bafoti ya mike ekozwa mikolo 30 jours bafoti ya minene ekozwa sanza misato 3 mois article 24 mpona likambo oyo ekomami na kati ya mibeko oyo te bakambi ya comité directeur mpe ya comité parential bakofanda elongo na ntina ya kozwa meko oyo ekoki na likambo yango article 25 mibeko oyo ekoti na mosala na yango na mokolo oyo endimami epai ya comité directeur mpe na comité parential alléluya batambwisi na mibeko ya lingomba bazali bajuge te parce que toza na tribunal te baza banganga nzambe oyo nkolo apermettre bazongisa makambo na nzela na baoyo bakemo badi na bonzambe alléluya ezali devoir ya biso nyonso ya koyeba kotamba na ordre surtout na moma oyo ntango tozokosala en sorte que fondement église ekende malamu bandeko baoyoko na biso na nsima nkola kopemi tozala na bango bakuta déjà trace moko ya bonzambe ya malamu yango toali intere biso nyonso tosala part des choses tocharge bato te mpo na ndobe ezala lokola bakaninga basibeka alo veloko wana ezali te pamba te elobami na ye moko kolo misala moko azala na ekola mibeko ali te biso toali na sala mibeko esenge tosala part des choses tosungana tosunga mpe misala tata alléluya merci alléluya nous accueillons les nouveaux venus s'ils sont là qu'ils se mettent debout s'il vous plaît si c'est la première fois d'être là
Nous suivons les pas de Papa Simon Kimbangu. Le papa qui est là, c'est Papa Mizwa. C'est l'un des fondateurs de notre église. Alors, cette église a ses exigences que nous sommes obligés de suivre. C'est ce que Papa Miguel vient de nous lire. Amen. Amen. Peuple de Dieu, est-ce que vous acceptez d'accueillir notre sœur? Amen. Alors, nous l'accueillons au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Je passe le micro à maman Adeline pour la prière de la fin. Yamatondo tuva na kwa so Yesu Christo Yesu Christo imwenda wa kuikama kawe na Yesu ka o yamatondo yamatondo tuva na kwa ta Tondo tu vana kwa se Pevya longo Pevya longo Mwinda wa kwi kama Kawe na yensu kako Tobondeli Na singi na kopo ya tata pe ya mwana pe tata msungi moli omo santu Tata nzambe ekolo Yesu Masia, papa mosungi moli omo santo. Totondi olisusu na ngonga oyo kozongisa matondi epai na yo nkolo. Matondi na biso koloba kaka merci, bobele merci, likolo ya merci, kaka merci nzambe. Tika te nkembo pe lokumu ezonga susu epai na yo. Nzambe tolaki kati na ndako no uta tonga nkolo. Tokokisi oyo ezalaki ya yo, pokokisi oyo ezalaki kati na misala na yo nzambe. Nzambe okabwanaka na moto te, papa, kasi na ngongo moko na moko azozonga epai na ye. Papa yo yebi nzela tokotambola. Kokende na biso papa toti yo kaka liboso. Yo zala liboso na nyonso okotambola na biso mokonzi. Bato na mituka yo zala mokumbi, bato na batrain papa na batransport en commun yo zala marchiniste na biso nkolo. Wana na tokomi te nzambe yo sokomaki papa mpona koplanifie chemin na biso. Papa totiki mokola lelo na maboko na yo. Wana papa tozotika ndako papa totiki yango bobele na maboko na yo nkolo. Na mwinde ekopela pe na bilembo tokokokisa nkolo ezali mpona etinda na yo nzambe. Papa tobeleli yo. Totiki semeno tozokota na maboko na yo nkolo. Ezala semeni ya nkembo pe semeni ya lipamboli la moko na moko nkolo. Papa tobeleli yo. Bano bakokene ba rendez-vous na bipai na bipai. Bato na misala na ba rendez-vous kolo ya ba médecin na ba rendez-vous papa na ba rendez-vous papa financier ou administratif kolo totiki yango nyonso na maboko na yo bana biso pe bakoko na biso papa na nzela ya kelasi bana bakoke na ba crèche et pa ya ba nourrice kolo yo batela ba oya yo kolo yo bomba Et pas une autre bagoulière dans la cantine colorée, puis quand tes pilotes collent, ça la protège dans ma kila na oyesu. Tu bénis yo papa, tu dis qu'il semaine na biso na maboko na yo. Et dans la semaine y'a un kembo. Voilà, tu poses ma sous mon colami. T'as non pas la boko que ça manque, non non zabe. Tu dis qu'il kaka nyon so na maboko na yo. Papa papa bola moko la moko kolo. Oh nyon so la kaka na oyesu kan kolo. Pesa biso ya solo bonne santé, santé de fer kolo la nga pour te vendre dit au monde na misusu. Tika te kobo komo na yo zalo kumu. Pote yo bomina lokumu, bate la biso mokonzi, pote yo zali mopate libala. Longola ba piège, ba obstacle nyonso ya satana oyo atandi mpona bana bato. Kasi yo ne nzambe eyeba koneutralize nyonso. Tosengi bobele kimia na yo nkolo. Kimia na yo papa eumela pote yo zali nzambe na kimia. Tosengi bobele esengo yo laki kati na yo esika eyeba kokokisama pe emonisama na komba tata mwana pe mosumu oli yo mosanto. Wana tolobi lisusu amen. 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 Mato.